bandeko balandi ndenge toyebisaka bino toujours ke toza bana misala na bino toye kobandela émission ya lelo awa na palais du peuple epai wapi badepute bakoti na session extraordinaire fo toyeba soki bakoti mpona nini epuis mwa mutuna moke ya actualité oyo etali makambo ya obsèque ya Mamadou Ndala. Mbote honorable Musemena. Mbote ndeko Eliezer, mbote mingi. Honorable Gaston Musemena ozali député ya majorité présidentielle. PPRD vraiment, PPRD. PPRD ya Makila. Merci. Ya Makila pesa. Honorable, tokuti na session extraordinaire boye kokota. Ça va prendre combien de temps? De manière constitutionnelle, section extraordinaire nyonso esala kaka 1 mois. Oyo pe ko sala 1 mois. Pona nini bozongi na session extraordinaire? Nakanisi bolandaki maloba oyo président na biso auti ko loba même temps tokangaki pour la fois passée vous comprenez que session eutaki ko sila ezali session budgétaire gouvernement ezwaki moi retard pour déposer projet à budget à temps utile yango wana lokola mboka na biso po etambola malamu il faut ezala na budget nango yango wana tozongi na session extraordinaire pour que to examiner projet wana oyo gouvernement etikaki et déposaki na mois retard pona yango nde tozali awa mais lisusu au regard ya baccord oyo tosignaki mokonzi mboka signaki na Addis Abeba ti na oyo suka bakendeki na Nairobi kuna makambo kosilisa bitumba engagement république na biso ezwaki ezali ya kosala amnistie loi na amnistie pe ezali déposé na gouvernement depuis le 20 décembre moi si mamuke yango wana pe to ko analyser en priorité dans l'entretemps moi ma projet msusu oyo etikalaki mike to ko rappeler ce qui moyen ezali ko analyser crédit provisoire ezali ko fonctionner non publié anarchie sur anarchie tango moni assemblée Sénat et adopté déjà na yebisio nkonzamboka a promulgué yango wana la partie publication na journal officiel ezali partie administrative nga za ko lobanta ke député to sali yango mboka za ko fonctionner normalement. Merci honorable. Deuxième question ya moi muke ya makasité on a lingi oloba sans sentiment oloba en tant que congolais pas plus muto a perdre mais en tant que congolais parce que botama na parti politique te Mamadou Ndala kufi tokanisa kike bokosalela bango na bandeko misusu oyo bakufi pona ekolo obsèque ya munene nde bozalaki place oyo nde tozalaki na tabulei bokosala peut-être na stade de martyrs ebembe na ye eye butu bakongolais bayebi te bobimisa yango na morgue butu bakongolais bayebi te kaka tozoyoka ke bake kotia yango na camp bisika congolais nyonso to akokota te pour ke aketala yango mais honorable ni nango elingi koleka na oyo etali obsèque ya mwana mboka Mamadou Ndala na ba ndeko na biso mosusu bakufaki na bensida ndeko Eliezer yo ozali journaliste oyebi ndenge osalaka mosala no malamu kotande micro pa bato nga nazali député lelo nayebi ndenge nasalaka balwa na ngai nayebi ndenge nasalaka contrôle ya gouvernement na ba service public oyo auti kotika biso leki na ngai Mamadou Ndala ya mwana province orientale pona insister pana pona za député province orientale azalaki bongo officier munene élément ya forces armées institution nyonso ezalaka na ndenge nango e fonctionnaka yo journaliste sala yo musala tika ba oyo armée basala oyo bango ba cérémonie ndenge esengeli Mamadou Ndala mwana ya province orientale j'insiste azalaki officier ya forces armées de la République démocratique du Congo et en tant que tel armée ezali kozwa la disposition na ye pour que bakunda ye de façon respectable honorable et digne mais honorable ce qui te tuni yango tomeki kokota na camp kokolobisika ebembe ya mwana mboka Mamadou na bandeko mususu ba ezali exposé balobi ke chaîne oyo bazolo chaîne kaka ya pouvoir na habite soki lokola bino bosala ba chaîne ya pouvoir na ya majorité ya pouvoir mususu à part ya pouvoir ekokota te eza koloba nini eza secret nini bozali ko bomba sur obsèque na uta iko yebiso na kanisi yoka kangai bien moi lingala oyo ngai na uta na ngona mboka na kanisi eza koyoka ma bien oyo etali armée ezali se na bandeko ya armée nde bayebi ndenge en face ya député ya majorité et puis député ya PPRD parti oyo eza na pouvoir actuellement oui
nayebisi que ba norme ezalaka na chaque corps. Constitution pesa biso droit ya kokota na information. Discrimination wana ya ke chaîne ya boye kota te ya pouvoir kaka ekota. Ezo uta wapi? C'est une violation ya loi bino bovotaka ou bien zamenye tant tokoloba. Bon nazo tuna yo parce que yonne oza ya majorité ya régime actuel. L'instruction en est outil quelque part. Il n'y a eu aucune instruction. Qu'est-ce que vous cachez derrière? Et là, comme vous avez tango babeti Mamadou Massassi, batno soba yebaki, boyoki, na étape ya lelo, baza ko sala ba enquête, ba élément mike bandi ko bima ndenge nini akufi, na kanisi eno ko boka ko bomba ezali wana te, ezali corps ya mutu, corps ya un officier. En cette période où touti ko bima na guerre, bandeko na biso ya FARDC bazali na ndenge na bango ya kosala yango na bazali kosala tango bakosenga ke ba journaliste nyoso baya bokoya bokomona pene nini ekosalema gouvernement na biso ekufi nano te ekokufa pe lelo te majorité oza koloba nga naza na kati nango tozali nano na gouvernement ezali musala na biso gouvernement ekotala à quel moment ekozwa décision wana ekotala à quel moment ekopesa ndingisa ke ba débaptiser et si katel il n'y a que le gouvernement oyo ezali na ndingisa wana ya kopesa sika moko kombo soki kingandi moko alobi soki mutu moko boye a imaginer c'est une réflexion to yoki yango to comprendre que père avant na souci mboka ezali eloko malamu mais gouvernement kaka nde ezali na ndingisa wana ya ko débaptiser sika pour kopesa na kombo ya batu oyo tozokanisa ke bazaba héros et pour le cas d'espèce tozela gouvernement biso oyo sili na note oyo kufite oyo kozala kaka ya biso ya majorité aux autres langages to kopesa kombo na ndenge biso boko to kokanisa selon biso. Merci beaucoup. Merci mingi. Voilà ba ndeko balandi namoni ndeko Basile aye azali pe député national. Député c'est bon honorable député mais nayoki ndeko Eliezer koloba likambo ya mawa kasi na loba te azoloba ndanke député yo ya majorité lobi tika pe ya opposition loba bozanga kakimia ponani makambo oyo kosalema na nzela bambolombolo na biso ezali mawa mingi. Est-ce que boyebi ke non ba chaîne ya télévision babengani bango baponi ba chaîne ya kopona na matanga oyo ezali to kobenga matanga ya héros babengani biso kuna parce que to wuti kuna yango to wuti ko informer honorable Akimeli ko bata manasi mampinga. Pourquoi kobengana journaliste apanza sango po batu baye babatala ndenge matanga esalemi ya mibale? Pourquoi bavaya héros na biso oyo babengana ka ba Rwanda na est suka nango il y a 2-3 mois. Wapi Mbuza Mabe? Wapi Mamadou Ndala? Est-ce que c'est likambo moko na se? Oh balingi kolobela te heureusement président to ba condoléances eza malamu mais na ordre du jour na kobimisaka likambo wana to kosolola ngo bien. Faut pas tout perdre bilombe oyo bazana motema ya Congo na kati ya mitema na bango. Pourquoi chaque fois que soki atombole longi to bengani ba Rwandais 2 mois za mingi il faut kota mabele likambu oyo za likambu ya kovanda ndeko Eliezer kolanda ngo na mozindo na émission na solaki nayo na ebisi yo makambu oyo butu ko salima awa oyo RTNC ndini oyo biso ainsi de suite biloko ane zwami ndeko Eliezer. Est-ce que bika état major oyo wana ezali Pentagone na États-Unis na Pentagone batuna mabaya Baké babomi un colonel mais sanction n'est pas mutu moko te à sécurité batutu eza malamu kimia Pentagone batu bakola sanctionner na tika kasebino bosola bino honorable basangai toyokana. Je crois que na niveau to komi toza ba député moi je suis un homme d'état. Avant comme député, na outil quelque part, na ebinenge musala et salemaka. Ce ne sont pas des présomptions, on ne juge pas hâtivement. Il y a des enquêtes qui sont menées, c'est à l'issue seulement des enquêtes qu'on peut établir la culpabilité ou la vraie vérité. À ce stade, bande konangai, ezali moi pasi koyoka bino boza continuer ko soloka ba journaliste ka bande tozali awa, tozali ba responsable ya mboka eloko outil ko salema avant bo pesa mon candidat bino ba présomption belé. Nous sommes présumés innocents selon les droits. Bah, qu'on ça la enquête
tokoyeba akufi na condition nini affirmation ya kolobaki bato so babunisaka balwande bakufaka ekamusinga na yango lelo awa ekamusinga nga na yebi ndenge mbuza mabe akufaki nga na yebi azalaki malade azalaki malade azalaki malade makambo ya poison toyokana tika biloko wana azali toyokaki makambo ya poison avant na koma député nazali kosala musala nga na yebi ye malamu azalaki na problème ya bokono na salaki na l'état papa na bokono akufi na maladie ezali teke babomiye po je ne suis pas médecin et puis le secret médical akufi po na boye soyons responsables de Eliezer à ce niveau là ko bokono ya mutu batalaka balobaka ngo c'est pas n'importe qui ezalaka secret médical na ye je ne peux pas divulguer même si j'avais l'avantage de connaître na wi ko lobango te po azana famille azana bandeko na ye na mwasi na bana na ye voyant soldat Mbuza Mabe atiki biso asalaki oyo asali a formé bato ebele donc to tika kotungisa molimo na ye asalaki oyo musala ndeko Mamadou Ndala kuzekwa ke toyoki ba enquête za ko salema ba indice bandi ko monana to koyeba et puis to ko mona ndenge ni gouvernement akozwa ba décision mikano oyo esengeli face ya batu nyonso oyo bako se retrouver na kati ya culpabilité. Honorable Zikwa na koya ko inviter bino pour na débat contradictoire na lingala comme des responsables na kima katendo ngai pona nini botaxa ka bato ya opposition qui bazaba irresponsable na kemba oui responsable c'est à dire que pas de spéculation il faut que le bailoko oyebi ndenge fonctionnement ya l'état etambolaka ko le bandengo za journaliste il cherche l'information au ko provoquer au lobby ngana ko yebisa o ezali na ko spéculer et puis ko deuxième makambo na zolo parce que bana mboka bazako na ngai il ne faudra pas que bako sanctionner na parti te. Ce n'est pas un problème de sanction. C'est vrai qu'on peut me sanctionner comme tout Congolais ou Salim Mabé, mais on peut sanctionner. Et il y a une majorité, même il y a une opposition. Ce qui a le bien, c'est Zangitina. Tu veux poursuivre la justice pour Kangié. Parce que nous sommes révélés, mais c'est vrai. Mais la gana opposition pour te dire qu'il y a déjà comment on a bino. La yébité, mais on est merci. De Eliezer, Yomo Zali Koyoka, Nebande Kobazali Koloba, Ezali mawa mingi ndeko Kondo Mbuza Mabe na bolongi ba Rwandais oyo esalemaki ezali komatisa ye PTT ezali nini te ezali kobenga ye te alongwa esika ya alongi oyebi yango te yebi yango te ezelo kwa sika na bakongole sima ya bolongwe nini ekomelaki ndeko bokono saki 2 mois te ndeko akufi yango biso zomituni mutuna boni ezalaka soki ndeko asali musala malamu kuna na bitumba na monyela mboka na biso 2 mois ezali mingi il faut akufa mususu akufi na bokono ndenge tolobi ya Mbuza Mabe mususu akufi na Masasi mutuna toko mituna yango wana ezate pona ndeko ndenge azali awa akima yango alobaki no ezali réalité te problème balobi yo uti dans le néant il y a uti quelque part yo la liste député la question politique te ndeko Eliezer bandeko oyo politique nini bango bayebi naza koyebisa yo majorité mobimba hémicycle oyo mutu azali stratège politique bango tout kobanda na minaku tina oyo ase eza ngai ndeko Eliezer ngana kena bango na bambongo ba premier ministre ba nini na politique bango bayebi tokendeki na bango te bango bato ba 3000 voix 2000 1000 musu 500 ndeko Basile 112000 pour naza stratège na yebi ndenge nini politique etambolaka webi ndenge nini okoki ko escroquer ba nini na konsengi bango ba 1000 francs les amis de ndeko Basile oyo ko postuler stratégie yango jamais ndeko Basile atikala jamais kozala escroc nazo banela so baza ko tinda ko tunaka mutuna wana na lolenge ya mabe pour que ba valer question na yo ndeko Basile atikala kozala jamais mais jusqu'aujourd'hui nous continuons mais oyebi que na campagne na biso tu utilisaka bandeko les amis de ndeko Basile te mbalo na gouvernorat pour na kozwa ngwende ya gouverneur na ko utiliser bango ozolo takaka ndeko Eliezer na yebisa que population muta ko voter oyeki le balobi ya seni wana tozo ya poto se molango sous malamu ba député provinciaux to ko voter bango balinga bakima te moto to ke na élection locale to ba na ba chef de quartier to ba yoki moto
tokozonga na députation provinciale to voter bango kaka na suffrage direct boyoka fimbu na Kinshasa vrai fimbu nde kozala oyo wana na biso yanga na kimbuta eza kwa David na Goliath donc butuna moyi. Merci beaucoup madame. Voilà, ezalaki bongo honorable Basile Olongo on a bengaka le premier de la classe. Il fallait qu'il tout na mituna parce que bino batu botinga biso ko sala musala. Pourtant biso to sala ka yango. To sala ka pa pona ko sepelisa batu moko boye mais pona ko sepelisa bino batu boza biso na musala. Ezaka mutuna. Ba question ezabeli mais belé pe eza sensible. Tout ce combat.